Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ya bino ba peuple oyo bozali koluka verite esika ezali. Yango wana tolobi na bino ete bolandaka Radio Zumel 1000 po ete Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ezali kobimisela bino ba verite oyo bokoki koyoka yango esika mosusu te, kasi Radio Zumel 1000 epesi bino occasion mpo ete boyokaka nyonso oyo tobombeli bino na kati na masolo ya mokolo na mokolo. Ndeko mobali pe ndeko mwasi, ebongi na bino koyokaka tango nyonso Radio Zumel 1000 mpo ete ezali radio oyo ezali kolongola bato kobanga pe kopesa ba information oyo ezali mpenza kati na bosolo. Yango wana ndeko, koluka mosika te, tala Radio Zumel 1000 ezali penepene na yo. Yokaka Radio Zumel 1000 mpo ete ezali lokola vitamine B oyo ezali kokota na kati na nzoto na bino mpe kopesa bino sante. Radio Zumel 1000, Radio ya verite. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi, eh, botuna nga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi soko osakani na nga kaka. Nabengi ka Zumel 1000 po e radio wana non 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 non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini pona radio Zumel? Avait raison, avait raison, avait raison. Le grand saoudien Adam Bombole. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda Radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi pona ko presenter bino ba emission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo? Lelo equipe ya Radio Zumel 1000 tobongiseli bino programme monene oyo tokolobelela na oyo etali bongo makambo oyo ezali koleka na mboka na biso na oyo etali bongo ba cimetière, pe tokolobela na oyo etali ndenge nini bato bakomi kokufa na ba mort moko brusque pe ba mort moko oyo moyen ya ko expliquer yango malamu ezali te, moto moko te azali kolandela yango, mais alors que makambo ezali kosalama bato bazali komona, bato bazali kotala, mais bato nioso tout bouche bee. Ezala cote ya population bouche bee, ezala cote ya gouvernement bouche bee. Yango wana mokolo mwa lelo ebongi malamu tomeka nanu kolobela likambo oyo etali bongo ba cimetières ya mboka na biso pe modèle ndenge bato bazali kokufela na ba hopitaux. Yango wana tokolobela yango mokolo mwa lelo pona kolinga kotalisa na bino eloko nini oyo equipe ya Radio Zumel 1000 ezwi na kati na masolo oyo tobongiseli bino mokolo mwa lelo. Kasi yambo te tokoka kokota na kati na masolo yango malamu malamu, tout d'abord, Equipe mobimba ya Radio Zumel 1000 toyebisi na ba auditeurs oyo bazali kolanda biso mokolo mwa lelo, bolanda biso mpenza na bokebi na kati na ba masolo mpo ezali ba masolo moko très important, masolo oyo ezali ba masolo ntango mosusu bato bazali ko negliger yango, bato bazali kosala attention na yango te, mais or que ezali ba masolo moko oyo soki l'etat na biso asali attention te ekobanda komema Ba mort moko brusque oyo ezali kosalama mpo nini bato mosusu baluka ndenge ya ko s'enrichir mpo ete lelo na Kinshasa bato mosusu bakomi koluka mbongo na bango na ba liwa ya bato, bato mosusu bakomi koluka ba mbongo na bango na ba coop moko oyo na tango ya kala Système wana ezalaka te, tozalaka kobanga tango ya kala ezalaka ete moweyi akufi bokomona ete respect makasi mais lelo moweyi soki akufi respect eza lisusu te, bato ya ba coop baye, bato ya ba commission pona ba cercueil bakobima, bato ya ba commission pona libulu ya cimetière bakobima, bato ya ba commission pona ba eh, bilamba oyo moweyi akolata bakobima, makambo ndenge na ndenge. Mboka na biso toza koyeba te ndenge nini makambo ya boye ekomi kosalama. Oyo kindoki bato bazalaki koloba ete kindoki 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 na ndenge ya kobombana, lelo kindoki mosusu ekomi vis a vis oyo bato bazali kosala yango vis a vis mais bato moyen ba comprendre te ekoki kozala kindoki nzoka nde ezali kindoki monene oyo ekomi kosalama boye mais bato bazali komona yango normal. Kasi yambo te tokota na kati na masolo na biso ya butu ya lelo, nakosenga na na papa Botamba kuna na regie Betela biso nano mwa loyembo moko, ebongo na sima na yango tozonga na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo, s'il vous plait. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya, ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000. Nabongaki yo kozonga nsima sanza misato, natali na calendrier jour J moins 0, mokolo yango ekoki ye nga nakomi otala montre, opesaki ngai ngonga nini okozonga te na masuwa to na avion na motuka to na engunduka e yango nasi natandi etoko na monoko ya lopango na ngai na mitandi nakozela yo bona ndoto nyonso eyaka se na kwiti ya pongi baprojet na bapromese topesanaki nga na yo toki ezalaki bilanga matembele likolo ya babanga yo tie na motema na nga volcan ya Nyiragongo na Ngoma kakuna tutaka toluboye na lololendo nyonso e lelo na sambwe soni elongaka na liluka te o chapitre nyonso na bible ezalaka na verse ebele bangaka na ndambo bona ye wato na masuwa nzela nango mai Kakembomi moto ezangi ndokindoki te. Soki mwaswi moto bakangaka mokolo na ye. Yango ngai namoni bolingo ezali nde singa ya pendaison. Mopepe ya mbula oyo etondelaki nga lopango, kasi ekozongisela nga lisusu bosoto ya makasa. Yango nasi natandi etoko na monoko ya lopango na ngai, na mitandi nakozela yo. Bona ndoto nyonso eyaka se na kwiti ya pongi baprojet na bapromese topesanaki nga na yo toki ezalaki bilanga matembele likolo ya babanga yo tie na motema na nga volcan ya Nyiragongo na Ngoma kakuna tutaka toluboye na lololendo nyonso e lelo na sambwe soni elongaka na liluka te o. Chapitre nyonso na Bible ezalaka na verse. Ebele ebangaka na ndambo bona ye. Wato na masuwa nzela nango mai. Kaka ebomi moto ezangi ndokindoki te. Soki mwaswi moto bakangaka mokolo na ye. Yango ngai namoni bolingo ezali nde singa ya pendaison. Mopepe ya mbula oyo etondelaki nga lopango, kasi ekozongisela nga lisusu bosoto ya makasa. Liyanza ezalaka maladi na nzoto ya moto e, kasi mokusa na yango ozalaka nde elengelengi soki yokwandi e. Bona Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000. Merci papa Botamba pona loyembo kitoko osili kobetela biso. Bandeko ba bolingo, tozali kokoba na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo, masolo oyo esangisi biso mpo ete tokoka kolobela situation ya ba cimetières ya mboka na biso mpe ndenge nini bato bakomisi lieu ya cimetière ekomi lokola esika moko ya business oyo moto nionso akomi koluka kozwa mwa partie na ye. Tokolobela wana nionso mpe tokolobela lisusu ndenge nini bato na ba hopitaux okomona bomemi moto na bino azalaki na etat de sante ya malamu, bokokoma na ye na hopital moto aza koloba, moto aza na nzoto makasi, tango kaka ba minganga bakosimba un jour deux jours moto atiki biso. Tokolobela wana nionso mpo toyeba ba jeux nini ezali kosalama mpe ba makambo nini oyo ekomi kosalama mpo ndenge ezali wana bandeko tozali koyebisa biso tozali koyebisa bino ya solo ba scorpion noir na biso bazali na Kinshasa après avoir kosala ba enquete na bango batindeli biso ba information balobi ba congolais baza kidiba ya trop mpo ete business ekomi kosalama na ba makambo ya Kolekisaka bato to koboma bato ekomi mingi. Complicite wana ezali epai ya ba medecins na ba hopitaux, na bato oyo bazali kotekisa ba cercueils, na bato ya ba cimetières. Botala kaka reseau yango ebandi epai ya ba medecins, ekiti epai ya bato bazali kotekisa ba cercueils mpe ekei mpe epai ya bato oyo bazali na ba cimetières. Mais Tokosenga na bino bolanda emission na bokebi po tokoyebisa bino ndenge nini reseau wana ezali ko fonctionner. Ba ndeko tozali koyebisa bino ya solo, bato mingi oyo bamema ba ndeko na bango na hopital, okeyi boye, tozali koloba ba polyclinique ya mike te mais tozali koloba ba hopital oyo eyebani, oyo bino moko boyebi eza na Congo, ekomi na reseau moko ya business oyo meme ba medecins bakomi na coop makasi na bato bazali na libanda ya hopital. Bato yango banani? Oyo bazali kotekisa ba cercueil na bato oyo pe bazali na ba cimetières. Nabanzi bato bako comprendre ngai te bakoloba mais papa Roger akomi liboma ba makambo nini azali koloba mais ba ndeko tozali ko reveler bino eloko moko très important l'etat ya mboka na biso soki afungoli miso na makambo oyo te soki asali na attention na yango te bokomona ndenge nini bato bakobanda kokufa ekokoma on dirait eloko moko bato baza komona yango normal nzoka nde ezali business ya makambo ezali kosalama na sese mais bato bazali ko comprendre te bandeko. Boyebi bino nioso tout na mokili mobimba lieu oyo ya babengi hopital ezali esika moko tango moto azali kokende azali na espoir ayebi ete ndenge nazali kokende boye nazali kokende po ete ba traiter ngai lobi lobi nazua libiki. Mais lelo na mboka na biso, hopital ekomi lieu moko oyo tango moto aye, okomona ba medecins baza kotala soki mutu na yo, tolobi malamu, soki mutu na yo esepelisi bango te, ndeko yebaka ete ozali client oyo oko contribuer na bato oyo batekisaka ba cercueils. Nazongeli lisusu mpo ete bato ba comprendre ngai. Nayebi ete na makambo oyo toza koloba, bato bakomona ngai lokola moto ya liboma. Mais ba ndeko naza ko reveler bino likambo moko eza koleka na Congo, bokoki ko croire na yango te. Mais toza kokamwa, bakonzi mingi bakoki kozala bayibi ba makambo mais baza kokangela yango miso. Mais ezali danger moko oyo ezali lokola moto ezali kopela moke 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 moke, mais bato bazali kotia cas na yango te. Reseau moko ekomi na ba hopitaux oyo ke meme ba medecins bakomi na coop na bato oyo baza kotekisa ba cercueil, bato ya ba cercueil na bato oyo bazali na ba cimetière. Tokolakisa bino ndenge nini reseau yango ezali kotambola. Ndeko, soki ozalaki na ndeko na yo azalaki na etat de sante moko ya mwa malamu, ayoki kaka mwa fièvre moke esali ye eke bomemi ye na hopital, kuna na hopital bakangi ye un jour, deuxième jour bokeyi bazopesa bino ke sango ko ndeko na bino akufi. Ndeko, raison moko oyo ebandi ebandaki kosalama banda kala, mais tellement eza na bato ebele baza kokangela yango misu, yango wana equipe ya Radio Zoom Elmi toza koloba yango lelo. Ba congolais bofungola miso po ete lelo ekomi na esika ya ba hopitaux, esika ba medecins bazali, ba medecins baza susu bato oyo te bazali wana mpo ete basovaka bato, mais bakomi nde bato ya ba coop. Tolobi te ke baza ba medecins nyonso, ba medecins ya bien mpe oyo baza na kati na makambo wana te bazali, mais 30% ya ba medecins na mboka na biso baza ko jouer na kati ya ba coop wana. Bandeko ba bolingo, ezali nini? Bandeko, reseau moko ezali ko to reseau moko ezali na kati na Congo oyo reseau wana ba makambo ezali kosala bandeko ezali somo. Eza pe na ba autorite mosusu bayebi na bango makambo wana mais bavandi kimia baza koloba te. Yango wana boza komona batu mosusu akokende na hopital boye, bomoni bomemaki mutu na bino bien, mutu azalaki kolobaki na nini ya bien, ekomi kaka tango basimbi ye quelques minutes boyoki mutu na bino akufi. Bandeko, raison moko ya mabe oyo ebotami na Congo oyo biso ba peuple il faut totombola mongongo, tobanda koloba. Soki botomboli mongongo te bobandi koloba te, bokomona po na bango business wana lokola eza kofuta kitoko. Bokobanda ko regretter. Biso Radio Zuma El Mil tolobaka likambo pamba te, ndenge tozali koloba boye, ba scorpions noirs na Congo bakotaki kotaki pe ba misusu pe bakendeki meme ti na kati ya reseau wana ba infiltrer bango. Bandeko, Kinshasa ezali ya kobeba. Na niveau ya masolo ya etali ba hopitaux na biso, na bato baza kotekisa ba cercueils, na bato oyo bazali kotekisa ba mabulu na ba cimetières. Bandeko, reseau yango ezali kotambola ndenge nini? Bofungola sikoyo matoyi toyebisa bino ndenge reseau yango eza kotambola. Ezali na quelques medecins oyo bazali na ba hopitaux na Congo. Ba hopitaux oyo ya minene tozali kolobelela, ba medecins wana bazali ko traiter na batu na bango bazali libanda, oyo bato oyo batekisaka ba cercueils. Okomona moto mosusu soki ake na hopital, okomona medecin soki atali kaka etat ya moto yango ndenge ezali, akotala pe position. Après okomona abengi batu na ye na ndenge ya coulisse oyo batekisaka ba secret ba cercueil, okomona alobi bon toza na tete moko awa, tete wana tozolinga to eliminer ye mais il faut boloba dejà ndenge ezali wana parmi po omoni bato batekisaka ba cercueil wana bazali bango nionso na kati ya coop wana, okomona abengi Mokonzi po baza na kati ya association na bango alobi bon mutu wana na cercueil ya kosomba nga nakozua combien? Okomona bayebisi medecin balobi bon yo ndenge ozali wana en tout cas. mpo na montant na yo lokola yo moto ozotinda ozosala likambo wana soki cercueil esombami awa donc 10% na yo ezali ou bien soki ntango mosusu bato wana bamoni ete bakosomba cercueil moko oyo ezali na talo ya likolo, docteur akoki kozwa 20% na ye. Alors, ntango bakosala bongo, bokomona motu na bino bomemaki na hopital, boyoki bomoni motu na bino avandi mpe aza koloba, boza koseka na ye. Ntango ekozala kaka okomona bino bo se deplacer, ntango bokoya bomoni ke motu na bino akomi na etat moko critique. Na etat critique wana bomoni mutu akeyi bokomi komituna ah azalaki kosolola na ye bien tozalaki bien ndenge nini boye nzoka nde boza koyeba te makambo eza koleka na sese. Toza kosenga surtout na bakonzi ya mboka batelemela likambo oyo soki batelemeli yango te un jour bakoloba radio Zumel 1000 balobaka mais toyokaka bango te. Na makambo yango mpe ndenge toza koloba boye, kaka ndenge soki bolandeli mpe ba makambo ya Marie Misamu, ya sœur Marie Misamu, kaka ndenge wana. Alors toza kotuna, est-ce que na ba coop yango, donc ekomi sikoyo ke baza kotala soki bamoni mutu moko aza na mwa ba moyen, bayebi ete mutu oyo oyo nayebi ete soki ntango mosusu tolekisi ye mutu na ye ale baza bato moko famille eyebani nkombo eyebani cercueil mpe ya malonga ekosombama mpe soki bakei na cimetière libulu ya, malom, ya malonga ekosombama bandeko tokei sikoyo kote ya ba cimetière kote ya ba cimetière eloko nini bazali kosala na business na bango business ya cimetière ezali boye Soki toke na necropole, na necropole kuna ba ndeko basali esika oyo coin oyo babengi yango o bato oyo baza kokunda awa bazali bato ya coin ya Gombe, bato oyo baza kokunda awa bazali bato ya coin ya Ma Campagne, bato oyo baza kokunda kuna bazali bato ya coin ya Bandal, bato oyo baza kokunda kuna baza bato ya coin ya boye. Tii bokokoma pe na coin moko baza kolakisa bino ba coin oyo ya batu ya moins cher oyo ezali neti batu ya Kimbanseke. Bandeko, tala ba biloko oyo eza kosalama ndenge business eza kosalama na mboka na biso. Bandeko, bomituna nanu, est-ce que bakonzi ya mboka na biso bokoki kondima likambo ya ndenge wana? Bino bokoki kondima ke cimetière esalami? Allez, na kati ya cimetière babanda koloba batu ya ma campagne, batu ya Gombe, batu ya euh, Bandal, batu ya boye, alors que bino nyonso bozali kaka bato oyo ntango bokei baza kotimola mabele mpe baza kokunda bino, bino nyonso bakundi bino ndenge moko, lolenge ndenge moko. Mais mpo na nini kokabola? Omoni siko place ba business ezali kosalama, okomona Place esika baza kokunda bato ya Gombe, okomona mabele eza na montant ya 5000. 5000 wana ntango bato ya cimetière baza kotekisa mabele place ya 5000, boyebaka ete kopo wana mpe ezali na bato ya eh, ya nani ya nani ya ya ville oyo baza kowuta epai ya gouverneur na hotel de ville pardon. Donc place ya bato ntango bato ya bato ya cimetière ntango bato ya cimetière baza kotekisa place wana bato ya hotel de ville mpe baza kolia kaka place wana okomona mpe pourcentage ya bato ya hotel de ville ekendeke pourcentage ya bato mpe bakobeta kope mpo na koya kotekisa bamabele mpe baza kozwa bamakambo ebele ebele bandeko kope ekomi sikoyo oyo ekomi kosalama na Congo ekomi nde kope ya liwa ya mutu surtout soki mutu wana aza na ba moyen bato bayebi ndenge nini bakokende kobenda-benda bambongo yango wana tozali koloba mpo na nini gouvernement na biso ekoki kotolere babiloko ya boye cimetière esika baza kokunda bato bopekisa babiloko baza koloba to place boye gombe place boye boye place boye boye ezalaka te Ezalaka te, yango wana eza kotinda ke bato baswetaka bato bakufaka mpo bango bayebi ke soki motu boye akufi aza na mwa ba moyen tokotekisa mabele kote ya Gombe kote ya Gombe yango nde mwa place oyo babongisa na kote ya metropole necropole oyo balobi ke ah, oyo bato ya Gombe mabele kote eza na 7000 8000 10000 bato baza kosala bakope na bango wana ezalaka te kuna mpe na bakote ya ba hopitaux ba medecin mpe baza kotala. Bato oyo bazali bato moko oyo te soki babeti bango mwa tonga na bango wana ou bien batindikeli bango mwa kisi na bango wana mpo bayebi ete moto oyo kala mingi te aza kokata, bayebi ete ntango bakokende kosomba ba cercueil, bango moko bato ya ba cercueil bayebi, okomona ntango mosusu baza kotala bon hopital general eh, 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 bibembe bazalaki combien, bazalaki boye, ntango bakoya Bayebi ke batu wana bakosomba ba cercueil, basali dejà ba calcul na bango na hopital general ndenge ezali wana batu ya ba cercueil baza na batu batekisaka ba cercueil baza na ba association na bango okomona batali na mois oyo hopital general et batu bakufaki autant tango mosusu 50 personnes bango batekisaki ba cercueil ya 50 personnes bakolongola ba pourcentage oyo bakotinda pe epai ya ba medecin kuna na mama yemo tala ba coop Oyo eza kosalama ya salite ya solo ba ndeko ba biloko tokoyebisa bino eza liseki te ezali vrai ba serment d'Hippocrate oyo ba medecin na biso basala na Congo bazo respecte yango te bango baza kokanisa ba classe oyo bango batangaki ezalaki nde lelo mpo babanda kobeta ba cop ale babomaka bato mpo bato ya ba cercueil batekisaka ba cercueil après association ya bato ya ba cercueil baza kosala ba decompte na bango ale ntango mosusu hôpital ya hôpital général etindelaki biso nombre ya boye ale eh, hôpital ya ba ya ba chinois kuna na Njili eh, etindaki nombre ya bato ya boye baza kosala neti ekomi neti association ale baza kokende kopesa bambongo Yango nde oza komona mutu mosusu soki ake na hopital aza na mbongo te wana kutu bango baza kosepela balobi bon lokola aza na mbongo te ale bakonyemika ye kaka mwa tonga moko boye ale akufi na ye kuna bango mpe banotaka ba, na hopital ba medecin baza konote soki neti yo bato autant bakufaki Bayebaka a part kolongola bato oyo bibembe na bango ezo trainer na morgue bazangi ba famille eh wana te mais oyo bayebi ete mutu na bango akufaki famille eye kobimisa ebembe bayebaka ba medecin wana bayebaka place nini bato wana basombaki ba cercueil ekomi association bandeko likambo tokoyebisa bino eza revelation Yango tozoloba ke l'etat na biso ya Congo afungola misu, afungola misu na likambo oyo association wana eza kosala ba makambo moko na mawa. Okomona basi bayebana bato batekisaka ba cercueil po bango basalaka soki boye kosomba cercueil bakoyeba ke moto oyo bakufisi motu na bango ou bien na hopital general. Okomona tangu bakoya baza kosomba ale bango ba note na ba carnet na bango hopital general bato ya hopital bato oyo bakufisaki ndeko na bango na hopital general donc basombi cercueil ya autant ba note après na fin du mois nde sikoyo basalaka ba pourcentage nyonso tu wana nde bakendeke bakeye epai ya ba medecin oyo babetaka na bango cope baza kolesa bango tala cope ekomi koleka. Bakanisaki ete ba makambo lokola batu baza koloba te ba continuer kaka na système na bango ya koboma batu mais bayebaki te ke ezalaki ba makambo moko ezalaki nanu ba scorpion noir bakotaki kotaki po bayeba système de jeu nini oyo ndenge ezali kosalama na kati ya Congo bandeko. Ba medecin mosusu bazali wana bozo kokanisa ba medecin bazali wana bazali ba medecin oyo baza kosala au service ya bato baza kotekisa ba cercueil basi bayeba ke nombre na bango oyo bato bakufaki ke bato ya ba cercueil na mwa boye bakotindela bango autant ezali mawa ezali mawa Po bomona ete congolais aza ko vivre na modèle moko bandeko yango wana boza komona batu mosusu na ba vie na bango ba problème eza koya boza koyeba te or que bango moko baza komilukela makambo ndeko toza koyebisa sikoyo na ba docteur ba médecin toza koyebisa na bino bino bokanisi Tango yo ozali kosala coop na bato oyo batekisaka ba cercueil po yo osalelaka bango chiffre ba chiffre kuna na nini koluka ndenge nini ya ko liquider batu pona bayaka kosomba ba cercueil bapesaka yo ba pourcentage mais oyebi te ke ekoki komemela yo pe libabe. Yango wana bozo mona mutu mususu lobi lobi na ndaku na ye bana makambo ezo marche te, makambo pe ezo kende malamu te po nini tata na bango ba makambo asalaka ba ndeko po kaka mboka na biso ezali mboka moko batu baza kokufa mais service ya controle na cote ya. Ba medecin ezalaka te. Medecin akoma kozwa na ye ba makambo nionso kaka boye lokola aza na titre ya medecin. Lelo moto akoki kokufa na ye kaka lokola soso boye, akeyi na ye mais moto akotuna te. Yango wana tolobaki ete equipe ya Radio Zuma El 1000 toza kotombola mongongo mpo na koloba ke makambo ekomi kosalama entre ba medecins na bato baza kotekisa ba cercueils eza lisusu malamu mingi te. Mpe reseau yango ekoti meme epai ya bato oyo baza na ba cimetières. Pona kotekisa ba partie na bango ah partie ya Gombe partie ya ma campagne partie ya ba ndeko likambo nini ya kokende kotia ba partie ya Gombe ba partie ya ma campagne ba partie ya nini po bato nyonso tu baza kokunda bango kaka na mabele couleur ya mabele yango eza kaka ndenge moko bato nyonso baza kokota kaka na sa mabele molunge oyo moto oyo bokundi ye kuna na kote ya Kimbanseke boza kobenga na moto oyo bokundi ye na kote ya ma campagne boza kobenga bango nyonso tu baza kaka na se ya mabele mais mpo na nini kokende koteka mabele cher boye mpo na kotekisa mabele na kati ya cimetière botya prix moko ezala kaka standard Oh bato ya ma campagne, bato ya nini, bomoni esika business eza kosalama yango wana bato bakomi na esprit kaka non, bato na Congo il faut bakufaka mpo ete bango mpe baza kolia wana. Ezali mawa. Ezali mawa. Mama Rosalie napesi yo maloba. Merci papa Roger pona kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo nabanzi na kati na masolo ya mokolo mwa lelo tokosenga penza na bandeko bolanda biso na bokebi pona sujet oyo tozali kolobelela ezali sujet moko très important. Lelo na mboka na biso Congo ba makambo mosusu oyo ezali koleka Bato ebele bayebi yango mais bazali kolinga kotombola mongongo te mpo na kolobela yango. Na Congo ekomi ete likambo oyo ezali kosala defaut mpo na mboka, bato bakomi ko preferer koloba yango na se se alors que ndenge situation ekomi boye, ebongi malamu ba makambo tozali komona ya mabe Totombolaka mongongo mpo ete tolobelaka yango. Bandeko, ngai nazali koloba yango na mboka na biso na Congo, soki tozali na 10 medecins, tozali ntango mosusu na 4 pamba oyo bazali kosala mosala na ndenge ya volonte mpo na ko sauver milimo ya bato. 4, 6 oyo batikali bazali kaka wana mpo na kotala ndenge nini tokoki koluka kosala ba manœuvres na ba nzoto ya bato mpo ete to gagner mpe vie na biso. Bandeko, nakoyebisa sikoyo na ba medecins na ba minganga oyo surtout baza kosalaka coop na bato oyo batekisaka ba cercueils. Makambo oyo toza koloba toza bato ya maboma te eh bandeko po toza na ba element mosusu oyo eza kosala somo pe malili na mokongo na makambo oyo ba medecin mosusu baza kosala na bato batekisaka ba cercueil. Naza koloba boye po na bino ba medecin oyo boza na coop na bato batekisaka ba cercueil, ndenge emission oyo esili koleka Yebaka yango ke ngala na bino pe esuki pe ba coop na bino wana ekolemba à partir ya lelo pe bino ba medecins wana boyebaka yango na milimo ya bato oyo boza koboma bokozala kaka bato ya pasi bokozala bato ya kotelengana pe na ba butu tango bokobanda kolala pongi na kosenga na Nzambe milimo ya bato oyo bino boza koboma Mpo na kozwaka ba pourcentage na bino na bato ya ba cercueil, milimo ya bato wana bolotaka bango butu nionso mpe ba pongi na bino epesaka bino kimia te. Ba ndeko soki nga naza koloba boye, naza koloba boye na tina mpo namoni likambo oyo ekoki kozala ba autorites mosusu ya mboka bayebi yango mais bazali kokangela yango kaka miso. Ba ndeko, comment expliquer na mboka na biso Congo, okokuta yango kaka na mboka na biso Congo, moto ayoki malaise, alobi bon, ndenge nakoyoka tango mosusu bien minu pasi ou bien mutu pasi ou bien libumu pasi, ye moko moto atelemi, akoti na taxi ou bien azui bus akeyi ti na hopital. A expliquer cas na ye. Après bakosala ye mwa ba te ba, ba examen na bango oyo basalaka oyo mpe nayebi ete ba resultat mpe ya malonga bapesaka te ya ba après près kaka. Okomona ntango bakosala ye ba examen oyo tokozongisa yo mai oyo tokozongisa yo makila ntango kaka bakobanda kozongisa mai ou bien makila esika mpe ba problème ekobanda yango wana. Mais eloko tozali kotuna, moto ayaki na ndenge na ye, aye na nzoto makasi aza koloba, bino bobandi kaka tango kaka bino bosimbi ye bobandi kozongisa ye mayi to makila, ba problème ebandi wana. Sikoyo toloba, bino bato boza kosala mosala mabe to moto oyo aye epai na bino nde mutu nzoto na ye ezalaki mabe? A un moment donne ba congolais il faut bo se posaka pe ba questions. Wana nionso tout pona nini? Parce que mua groupe ya ba medecins moko boye oyo baza na kati ya Congo bazali na coop makasi na bato oyo batekisaka ba cercueil. Ba ndeko, soki tolobi lelo tobanda kotangela bino ba cas ya bato oyo mosusu bakenda na bango na ba hopitaux, bakomi kuna moto azalaki na nzoto makasi aza kosolola pe bien na ba ndeko na ye. Une fois kaka bapesi ye, babandi kopesa ye ba medicament, babandi ko traiter ye, bokomona kaka mutu wana lelo bozalaki bien, boza kosolola nzoto makasi, lobi okoyoka kaka oh mutu wana asalaki rechute akufi. Or que ezali kaka na ba bakisi oyo baza kopesa bango, oyo bango moko bayebi ke ndenge topesi mutu oyo bakisi oyo, lobi Ekobandela ye ba problème pe ekomema ye na liwa. Wana nioso pona nini? Pona ezali coop. Bandeko, likambo ya coop oyo tozali sikoyo ko reveler bino. Oyebi ba scorpion noir na biso bazali na Congo, naza ko feliciter bango po baza kosala mosala na bango kitoko. Nzambe apambola bino pe ndenge equipe ya radio Zumel 1000 totomboli mongongo tobandi koloba boye, boyebaka ete bino ba medecins oyo bozali na complicite na bato baza kotekisa ba cercueil po ete bolukaka ndenge ya koboma bato, boyebaka ete ngala na bino esili. Oyo naza koloba lelo, bokanga date ya lelo bokomona makambo nini ekoleka na Congo. Bandeko, nakobetela bino lisolo moko. Ndeko moko na mboka France, mpo bomona ete soki moto akoti na kati ya circuit oyo ya kotekisa ba cercueil, akomi deja moto moko azali lisusu na mawa ya bato te. Boyoka nanu lisolo oyo. Nazwi nanu lisolo oyo ezali koleka na Congo, natie nanu pembeni, mais boyoka lisolo oyo. Ndeko moko avandaka na France. Mokolo mosusu, kaka ndeko wana na bitambola-tambola na ye, bandeko, akei kokoma na coin moko boye, amoni mwa mutuka moko boye, ba parka yango ewumela wana, eza na forme kaka neti ya corbillard. Ndeko abandi kobeta boule. Alobi, ah, mutuka oyo pe omoni ke soki ntango mosusu nalobi nabenda yango, mpo na tinda nasomba yango natindi yango na Congo nakoki kopesa bandeko na ngo baza kuna na Congo mwa idee mpo ebandaka kosala na ndenge ete ezala lokola corbière ebandaka kokende kokunda bato. Ndeko wana idee ye akei kokutana na mokolo mutuka. Tango amoni kolo mutuka a expliquer situation mokolo mutuka alobi problème ya te nakoki koteka yango mais eza na mwa ba panne kaka ya mike mike tokoki kobongisa okopesa première tranche mbongo oyo okopesa nde ekotinda na koluka ba mecanicien bakobongisa kaka mwa ba biloko ya mike mike après soki esili opesi deuxième tranche ndenge pe bayokanaki ndenge pe esalami bongo ndeko wana asombi corbillard wana tango ndeko wana asombi corbillard abengi bandeko na alobi nasombi Corbière moko naza kotia yango na bateau mais soki ekomi kuna tala ndenge tokosala tala ndenge tokosala. Bandeko na ye bayokani. Tango corbière wana esombami, ndeko amemi mutuka wana ti na Belgique na Anvers. Akomi nango na Anvers, ndeko atia yango na bateau. Pe mutuka ekeyi. Tango pe mutuka ekomi na mboka, ba ndeko na ye ba bengi, Yaya, mutuka oyo otindaki ekomi sans problème, en tout cas ekomi penza bien. Yaya abandi kopesa mibeko, alobi, Bon, ndenge ezali wana, Bino bosala boye, ndeko atindi mbongo alobi bofungolisa maison moko, mais maison yango il faut ezala kote ya hopital ya hopital general oyo bino nyonso boyebi, tobandaki kobenga mama Yemo. Bolouer kaka maison moko, ba maison oyo ezalaka pembeni wana, eza neti magasin, bolouer, mais bokotia kaka bureau place wana, mpo ete bato soki bakoki koya kobanda kolouer corbillard wana, comme ça bureau ezala kaka pembeni wana. Basali mpe kaka ndenge bayokanaki na ndeko. Na mikolo ebandeli, en tout cas, makambo na bango ebandaki komarcher bien. Mutuka wana mpe corbillard wana, bato baza koya kolouer yango, banini, rapport mpe ya kitoko baza kotindela ndeko azalaki na France. Ah, ndenge ezali wana, en tout cas, semaine oyo ememaki 6 corps, mois oyo euti koleka kuna, en tout cas, tomemaki 30 corps, business ezokende kitoko. Mais ntango oyaki kokóma na moment moko boye, mwa crise eye kokɔta. Crise na ndenge nini? Bato mikolo wana, nombre ya bato baza kokufa lisusu mingi te. Esalaki neti mwa rechute. Soki ndeko ya Paris abengi, ndeko na bango ya Paris abengi, alobi: "Mais ndenge nini?" Balobi: "Ayaya, mikolo mpenza bo bandeko." Likambo ya kokamwa, ndeko akomi kosilika mpenza na telefone, abi: "Mais koma bino boza kolinga kolela ngai ou bien koma yo okanisi na Kinshasa wana, ndenge Kinshasa eza monene bongo, bato bakufa te, eh? Donc koloba ete mwa mobimba oyo corbillard ememi kaka mutu moko, bato baza kokufa ebelebele, toza kolanda na batelevizio." Bandeko, boyoka idée ya mutu, idée ya mutu mpo na business na ye. Aza koregretter ndenge nini bato baza kokufa te. Olie kuta aloba: "Nzambe merci, ndenge ezali wana na Kongo na biso, bato baza kokufa lisusu mingi te." Mais ye aza koloba: "Ndenge nini bato baza kokufa te? Ngai naza komona na batelevizio babibembe ndenge na ndenge. Bino boza koloba ete corbillard eza kosala lisusu te, mpo nini bato baza koya kolouer yango te?" Bandeko, oyebi ke ekamwisa. Bomoni mpo na nini moto azwaki idée ke asomba corbillard ekende na Congo mpo esalela ye mbongo, mais akomi na baidée ke ebongi malamu bato bakufaka ebele mpo ete nga mpe nasalaka recette. Omoni place etindaka moto akóma na baidée mabe. Donc koloba ete soki ndeko na bango aza na Paris oyo, soki azalaki na Congo ou bien azalaki docteur, mais alingaki abanda kotindikela bato ba bakisi ba moko na nzoto mpo ete abomaka bango kaka mpo ye aza na besoin corbillard na ye etambola. Napesi exemple wana mpo na nini? Napesi exemple wana mpo na koyebisa bino boye: omoni, bamédecin bakomi komona clair na mwa bambongo oyo bato ya bacercueil baza kopesa bango, mpo ntango bato ya bacercueil mpe baza kotekisa bacercueil mwa mingi, na fin du mois bakangisi mwa paquet, batindi bapourcentage ya bamédecin. Bamédecin, ntango baza komona bo, babi: "Ah, oyo ezali affaire moko ya bien." Alors ke bamédecin wana sikoyo bakobanda kosala nini? Ntango moto aye na hôpital, soki motu na yo esepelisi ye te, amamiki yo kaka mwa tonga. Bokomona moto ayaki, azalaki mwa en forme, quelques minutes bomoni moto abandi kolembalemba. Mais bato bakongole mpe bamitunaka te ndenge nini moto atamboli ye moko en forme, akomi na hôpital, ntango kaka docteur asimbi ye, olie ezala kutu ke docteur asimbi ye, ayoki lisusu nzoto makasi. Mais oyo ya biso na Kongo ezalaka soki kaka docteur asimbi yo, abandi kaka batraitement na ye, moto akei na mfwilu. Mpo na koloba ete bandeko bakongolais, émission tosaleli bino ezali kaka ke mpo ete biso lokola biso tozali lokola baéclaireur, toye mpo tolamusa bakongolais na makambo ezali kosalama. Toyebisi bino déjà, ezali na 30 ya bamédecin oyo baza na Congo baza na kati ya coop ya kolekisaka bato, mais bango baza komona yango neti business ya kitoko. Mais ndeko médecin, tokoyebisa yo boye: yebaka ete oza komibendela malchance likolo ya malchance. likolo na yo mpe likolo ya bana na yo. Soki oza kokanisa wana nde ezali reussite, oza komikosa. Bandeko, sikoyo nakei nanu kote ya ba cimetière. Kote ya ba cimetière eloko ezali kokamwisa. Natambola na nga ba mikili nionso tout, mais ezali kaka na Congo nde naza komona ke Baza koyebisa biso ke basali cimetière moko na kombo ya necropole pe bakaboli bisika o ma campagne, Gombe, o boye, o boye te ezalaka te. Bino bokoki kokabola te ke kuna na kati ya Nsele esika basali cimetière bokabola o place oyo Gombe, place oyo ma campagne, place oyo boye te ezalaka te. Soki bolingi cimetière ya Gombe, boluka une partie ya Gombe bomoni ete terrain eza vide bosala cimetière na Gombe. Soki bolingi ke cimetière na kombo ya ma campagne, boluka na ma campagne esika terrain eza vide bosala cimetière ya ma campagne, wana tokobanda oloba eh bakendeki kokunda mutu na Gombe ou bien bakundi ye na ma campagne. Mais oyo ya bino bosali kaka cimetière na kati ya necropole, bokaboli o place boye Gombe, boza kotia pe na ba prix 8000 o 5000 o boye, wana nioso tu nini? Wana nioso tu nini? Mbongo ya ebele ebele boza kosenga batu po nini bakende kaka kokunda mutu mais soki totali batu yango nioso tout baza kaka kokota na sa mabele bango nioso tout baza kaka na kati ya sa mabele na mulunge ya mabele bango nioso baza kozwa kaka mulunge ndenge moko eloko eza kosala kaka difference po nini okomona ba tombeau ya batu mosusu ya mwa kitoko misusu oyo baza na ba mwa ba moyen ba tombeau kaka ya ndenge wana wana kaka nde difference mais na kati ya mabele bango nioso tout baza ko yanduka kaka ndenge moko. Ezali mawa. Ba système wana ebongi malamu hotel de ville emeka kotala likambo oyo. Hotel de ville ebongi malamu etala likambo oyo. Po ezalaka te. Bato nioso tout ndenge bazali wana bazali bato oyo tango basi bakufi baza kokende kokota na mabele mais koluka te boyelaka bato ba prestige eh o ndeko na biso bakundaki na ma campagne oyo na bakundaki na boye mais tango mpe mbula ebetaka Tango ebandaka komwangisa ba, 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 ba tombeau wana, mbula wana ekipaka te ke o koto bakundaki bato ya ma campagne, o koto ba, okomona emwangisi meme kote ya bato ya Gombe, emwangisi kote ya bato ya ma campagne, emwangisi. Donc mpo na kolakisa ete bosalaka na bino kaka mosala ya punda. Ndeko, soki ndeko na yo akufi, eh, sombela ye kaka mabele na esika moko ya normal. Botika ba lolendo wana oyo bakundaki ye kota ma campagne oyo bakundaki ye kota boye mais tango mbula ebetaka kende nanu na cimetière yango coin oyo baza kobenga ma campagne okomona ndenge mbula evuzuni nyonso ba misusu okomona cercueil eza komona na, na kati mais basombaki mabele place wana 5000 o place nini ma campagne mais tala ndenge mbula emwangisi mabele na ma campagne okomona otali boye na kati kuna oza komona cercueil ya moto eza mawa. Eza mawa ebongi malamu gouvernement etelemela likambo oyo ya ba cimetière ya kosalaka ba promotion ezanga tina pe batu mosusu ya hotel de ville baza kolia pe kaka na kati wana po tango baza kotekisa ba mabele hotel de ville mbongo mosusu eza kokende na hotel de ville bato mosusu baza kolia bandeko oyebi ba malchance mosusu bato mosusu baza kozwa na ba vie Bino boza komona yango kaka okomona mutu makambo nde eza ko marche te ake na prière groupe de prière lokola ba pasteur yango pe bazalaka na mateya moko ya tina te kokoka kaka o oh, noko na yo ndoki o oh, tata leki no ndoki mais ntango yo oza kokanga bato mosusu bandoki otuni parcours ya mutu wana na makambo asala avant ya kokweya epai na yo na maboko na yo pasteur mpo abanda kosenga yo ke obondela mpo na ye avant ya kobanda kokanga bato mosusu bandoki Botuni ba makambo nini mutu wana asala parcours na ye na ba nzela aleka? Ndenge moko toza koloba pona ba docteur oyo baza kobetaka bato batonga pona koboma bango en complicite na bato baza kotekisa ba cercueil. Lobi lobi soki mutu ya boye makambo eza ko marcher te na famille na ye eke akomi na ba problème docteur ya boye soki ake pa mosali na Nzambe Après mosali na Nzambe aloba eke o oh, noko na yo azalaki ndoki, tata mwasi na yo azalaki ndoki, o oh, tante ezalaka te. Yango nde ezali place ya erreur, ba pasteur mingi baza kosala ba erreur mpo na ba biloko ya boye. Bandeko, naye lisusu kotala mpo na oyo etali surtout na ntango bandeko na biso baza kobela. Ndeko, eloko na kosenga na bakongole, soki ndeko na yo aza kobela to ayoki mwa ba malaise, alobi tokende kotala munganga, ndeko, soki omemi epa munganga, bozalaka distrait te. Surtout ba jeux ezalaka ete oyo bino botikala libanda, ye tozala nde na kati ya poto te. Bokeba, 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 ezali neti biloko basala Sœur Marie Misamu. Po wana nde ntango balobaka ete bino botikala nanu libanda, ye toza nde na kati, nde place basalaka ba operation na bango ya molili. Yango wana oyo ezali ba revelation toza korevele bino. Ndeko, soki okei na ndeko na yo na hôpital, ntango baza kotraite ye, surtout soki ka na ye eza grave te, à moins ke bakotisa ye soki azalaki ta mosusu na état moko critique, wana bakoki kokende na ye ta mosusu na salle d'urgence, wana bokoki kokota te. Mais soki oyaki na ndeko na yo, ndeko na yo aza koloba bien, aye kaka mpo na nini oyo, soki oyoki kaka o yo bima libanda, ye aza na kati, ndeko, kondima te. Wana okomona place ba médecin balingi basalela ye opération dans le noir. Oyo ezali bamakambo oyo tozali korevele bino bandeko. Nayebi ke bato mingi bakokritike biso, me bokritike lokola toyebi ete ezali verite. Suka na yango bokoya koyeba ndenge nini bato wana bakozala. Verite ekorattrape bango na bamédecin oyo baza kosala babiloko wana, na bato oyo baza kotekisa bacercueil, bango nyonso tu na bacope na bango. Un jour bokoyoka kaka ata na papa Molière wana, bamisusu bakobanda koya kotubela, mpe bamisusu bakobanda koya koakize baza koboma bato na ndenge moko. Bandeko, okoki kondima te. Lelo eza lisusu te ko ndenge ezalaki ke o oh, bakangi mutu bien na nini boye te. Sikoyo ekomi ke hôpital ekomi lie oyo soki mutu na yo esepelisi bamédecin te, yebaka ete okoti na liste oyo ya bato oyo bakoki kobeta tonga mpo leka. Oyo makambo ngai nakoyebisa bino, mama Rosalie, liseki te. Congo ekomi mboka moko dangereux na kote ya médecin, ya médecine. Bamédecin baza kosala mosala na bango lisusu bien te. Soki na Congo bamédecin baza 10, 4 pamba baza kosala mosala malamu, oyo nyonso batikali bato ya bacope, baza kosala bamakambo na ndenge ya mabe. Bandeko, ezali mawa, ezali mawa. Me eloko biso tolobi, ndeko, toza koyebisa na yo moto ozali ya na diaspora, soki oza na ndeko na yo aza na Congo, bobengi bango na telefone, boyebisi bango kingani. Soki ntango mosusu oyoki malaise, bamemi ye na hôpital, soki bakomi baje oyo ezalaka bopesa biso nanu moto yango azala na kati, bino bozala libanda te. Bozala mayele, botalaka, bosurveillaka, mpo batonga moko dans le noir oyo ekomi kobeta mo eza koboma bato. Okomona kaka oh, mais toyaki na ye, azalaki koloba, azalaki nzoto makasi. Wana okomona mpe baye na baraison na bango: oh non, ndenge ezalaki wana, ntango deja bosi boyaki na ye, toyokaki deja motema na ye modele ebandaki kobeta yango te. Ndenge bosi boyaki na ye, tomonaki ke bafoi na ye boye. Wana bakomi kopesa baraison, or ke bango moko basi batutuli ye tonga. Babiloko oyo toza koyebisa bino bandeko, soki bofungoli miso na yango te, peuple congolais, bokokamwa. Deja eza na bamédecin mosusu oyo deja basi basali fortune ya kosakana te kaka na babiloko touti koloba awa. Ebele basali fortune, me mingi baza kocomprendre te. Lelo botraite biso lokola bato ya maboma na oyo biso touti koloba, mais oyo toyebisi bino, un jour bokoloba Radio Zumel 1000 elobaki, mpe bachaîne mosusu ya Congo bakolobela yango un jour. Papa Roger, nazongiseli yo maloba. Merci mama Rosalie mpona kozongisela ngai maloba. Bandeko ba bolingo, na banzi na makambo oyo tozali koloba, tozali kosenga na bapeuple congolais bolamuka na pongi, po ete kindoki oyo bino boza koluka, kindoki, kindoki ekomi komonana na ndenge ya ba effet moko oyo ya vis-à-vis boye, me bapeuple bazali kaka kidiba. Mpo na likambo oyo etali intérêt ya peuple, ndeko, ata bapesa yo. ozali na titre ya medecin mais epesameli yo te ozala na pouvoir ya kobanda koya kosalaka n'importe quoi na ba nzoto ya bato mpo ozali medecin. Jamais! Yango wana tozali koloba boye, ebongi na bakonzi ya mboka bofungola miso na makambo oyo tozali koloba mpo ete makambo oyo ezali kosalama ezali makambo moko vrai. Boluka ndenge nini bokoki kosala ba reunion mpo na koluka kobenda ba medecins oyo bazali kosala biloko oyo matoyi. Mpo ndenge ezali wana, ekomi habitude. Soki moto ayoki ata pasi na nzoto, alobi bon, nakende epai ya munganga. Soki akeyi, kokoma akomi kuna tout d'abord na ba examen na bango basalaka wana, okoyoka kaka eh, bosomba kisi boye, bakosomba kisi boye, mais wana bokomona mutu na bino azali bien, aza koloba, tango mosusu pe boza kosolola aza koseka na ye, mais tango yo bokoya na bakisi, babandi ko traiter ye, kaka na traitement wana bomoni ke pour makambo pe ebandi. Après ememi mutu na liwa. Tango bakotuna ba raison na bango bapesaka kaka soki bolandeli penza botali boza komona eza ko correspondre te na ndenge mutu tango ayaki na tango avant basimba mutu na tango basimbi mutu na makambo oyo elekaki bokomona ke eza ko se correspondre te. Wana elakisaka ete ndenge nini mosala eza kosalama mabe. Na niveau ya ba medecins ya mboka na biso tozali koloba yango ba ndeko soki omemi ndeko na yo na hopital boke na ye soki ndeko na yo azalaki na etat ya bien etat ya bien aza koloba ata soki bokomi balobi ke ndeko wana akolala awa ndeko keba na ba frequence oyo ezalaka ete Medecin akoya, oh napesi ordonnance bokende kosomba kisi boye mpo ete na sima na yo koya okoyeba te eloko nini bako injecter ye. Oh ba hopitaux ya mboka na biso eza ekomi na insecurite, insecurite wana ewuti wapi? Kaka epayi na bango moko ba medecins. Makambo oyo toza koloba ezali vrai. Bakomi kolekisa batu mpo na nini? Mpo na ba pourcentage na bango na batu ya kotekisa ba cercueils. Mais eloko tolobi lokola biso radio Zumel 1000 totomboli mongongo boye ba problème ya ba medecin wana na bato batekisaka ba cercueil ebandi pe lelo ebandi pe lelo oyo tolobi bokanga date ya lelo mais eloko tolobi kaka peuple congolais bofungola miso bofungola miso pe toye lisusu epai na bino bato oyo bazali kotekisa ba mabulu kuna na ba cimetière oyo ekomi pe lisusu ba business na bino. Mabele oyo esika boza kotia bato, esika boza kokunda bato, mabele yango ezali kaka mabele ndenge moko. Esika moko te oyo tomoni ete balobi ke partie oyo Gombe, kaka Gombe po bobengi yango po ke esika ya Gombe nde bokobanda kotia mua propriete, kotia mua ba soins, kokona mua ba fleurs, yango wana bobengi partie wana Gombe. Mais soki totali malamu eza na tina moko te po batu nionso tout bakoti na bango kaka na se ya mabele bazali kopola kaka nzoto na bango ezali kopola kaka na se ya mabele alors difference ya nini na kokende kobebisa mbongo po ete ndeko na nga bakunda ye place ya Gombe ou bien boye boye ou bien boye. Nzoto yango eza kobeba kuna na se ya mabele, ndenge nzoto ya moto oyo bokundi ye na mabele oyo bobengi Kimbanseke, esika eza kopola, ndenge mpe moto bokundi ye na mabele oyo bobengi Gombe, ndenge mpe lolenge moko eza kopola. Alors pourquoi ba ndeko bokokende kobebisa ba mbongo ya pamba pamba? Okoki okoki mpe kokunda ndeko na bino na place oyo babengi o mwa coin oyo babengi yango Kimbanseke. Baza kokunda bato ya Kimbanseke. Okoki kokunda ndeko na wana soki oza na mbongo nosombeli ye tombwa bien ba nini essentiel ndeko na apemi na kimia. Elingi koloba te ke soki okundi ye na place oyo bango basali balobi ke Gombe nde yango oyo baza kokunda bato ya Gombe oza kobebisa ba mbongo mpo na nini? Ebongi malamu gouvernement etala makambo oyo ba biloko oyo il faut batika yango. Batika yango eza na tina moko te oyo ndenge balobaka vanite de vanite ba orgueil ezanga tina oyo bakundaki papa na ngai na coin oyo babengaka Gombe oyo bakunda mais soki otali bien. Na moto oyo bakundi ye place ya Gombe, boza kaka na kati ya necropole bino nyonso. Oyo pe bakundi ye na esika oyo babengi Kimbanseke, bino nyonso na coin wana kaka nyonso soki balobi o cimetière bakobenga yango kaka cimetière ya necropole. Donc bino nyonso boza kaka na kati ya mabele ya necropole bakundi bino. Mais pona nini okokende kobebisa ba mbongo ebele po bakundi ndeko na nga place ya Gombe oyo bebe vanite de vanite eza na tina te. Ebongi malamu ba biloko wana il faut esila na mboka na biso. Kokende kotekisa mabele cher on dirait soki nini. Biloko wana il faut esila. Nandimi te ke soki bazui esika bakundi bato baza kobenga Gombe na kati ya mecropole coin oyo baza kobenga ke coin oyo bakundi bato ya Gombe soki balobi babanda kotimola batala bato bakunda place wana batala mikuwa na bango bakende mpe place oyo babengi yango place wana soki Kimbanseke batimola batala mikuwa ya bato wana nayebi te ke nandimi te ke bakomona difference bakomona kaka bango nyonso baza kopola kaka ndenge moko banzoto na bango eza kopola ndenge moko Mpe eza kobimisa kaka ba nkusu, ba nkusu eza kobimisa epai ya moto bakundi kote ya Gombe, couleur moko kaka na ba nkusu eza kobimisa kote ya Kimbanseke. Donc eza nango na tina te oyo baza kosalela biso ba nini o place ya Gombe, o place ya bo. Pourquoi? Vanite de vanite. Yango wana ebongi ete gouvernement na biso atala likambo oyo. Atala likambo oyo malamu. Ba business mosusu ekomi kosalama na mboka na biso eza na tina moko te. Yango wana oyo likambo tolingaki toloba lelo pe tobendi ba ndeko na biso matoyi. Ndeko, oyo toza kolobela bino ezali très important. Soki ndeko na yo azui mua malaise, omemi ye na hopital, soki ndeko wana aza kotambola, aza koloba, ndeko keba na ba jeux oyo okomi na ndeko na yo, oh bino botikala na libanda kuna toza na ko traiter ye awa. Ba jeux wana nde oyo bozo mona ke après otikaki mutu libanda ye akoti kuna bobandaki kosolola oh bakomi koya kobendo kobenga benga bino mbangu. O ndeko na yo a pique crise, o ndeko na asali boye. Nzoka nde bango nde mutu basali bisala sala. Ba jeux eza koleka na Congo na ba hopitaux yango wana. Bokeba, bokeba, bokeba. Sima na yango kaka ba medecins wana bazalaka ete tango ba famille bakomi koloba ah, ekoki kozala ba ndoki, bango basepeli balobi voilà. Bapota na bango na bango. Biso tosi tosali mission na biso. Bino boza kolela kuna. Eh, ekoki kozala bandoki. Bandoki nde basali boye. Or que ezali ba biloko eza koleka na ba hopitaux na Congo. Bokeba tokomi na ba medecins tueurs na kati ya Congo. Bosala attention. Peuple congolais bolamuka na pongi. Ndeko, okeyi na hopital. Ozalaki na nzoto makasi, il faut koyeba kisi nini baza kopesa yo na nzoto. S'il s'agit ya ko exiger pe ndeko na yo zala wana tala, bosalaka yango. Toza koyebisa bino ya solo, sur 10 medecins, 4 kaka baza kosala na ndenge ya malamu, 6 nionso batikali wana baza kosala mosala na bango na ndenge ya ba coop na bato oyo bazali kotekisa ba cercueils. Nabanzi oyo biso tolobi, tolobi moke mais tolobi mingi mais un jour avenir ekopesa biso raison mpo ete verite ata ewumeli boyebaka ete suka suka na yango ekokoma. Oyo biso tolobi un jour verite wana ekofungola bato miso mpe bato bakolamuka na pongi. Ndeko oke na ndeko na yo na hopital azali na nzoto makasi aza kotambola kaka mwa ba malaise surveiller mpenza na ndenge ya bokebi ndenge nini traitement eza koleka sino te tokobanda komona kaka ba serie ya Marie Misamu ekobanda ko se repeter na mboka na biso boza koyeba te nzoka nde ba medecins ezali coop na bango. Bandeko ba bolingo, nabanzi oyo tozalaki na yango mpo na mokolo ya lelo yango wana. Tokosenga na bino bozala kaka bisika bozali. Na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango oyo tobombelaki bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya, ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi, eh, botuna nga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi, soki osakani na nga kaka. Nabengi ka Zumel 1000. Po e radio wana, non, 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 non. En tout cas, félicitations. Yo koloba nini pona radio Zumel? Avait raison, avait raison, avait raison. Le grand saoudien Adam Bombole. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Christian Lusakweno, Josar Mwanza. Eyeye pangi tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo luzolo yoyoyoyo. Nokosha. President Bodise tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo luzolo yoyoyoyo. Allez, allez, touchons ça, ça. Fulumuna, fulumuna, ibwe, bunali tamba. Jean-René Kolo, Mambalantu. Papi Tolas. André Le Safoutier, Adas, Kimabita, Alain Djaba, Les idées de fer. Yeri Kilumbu, Peka Bango Bigoko, Ko, Ko, Samy Sasseur. Nono Makandila, Fier, Jean-René, Tuzolane, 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 tuzolane bayaya, tuzolane, tuzolane bayaya, tuzolane aye. Soba de Soba, Soufiane, Tuzolane, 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 tuzolane bayaya, tuzolane, tuzolane bayaya, tuzolane aye. Viva, viva, viva! Viva, viva, President Bacheli, viva! Viva, viva, Clément Beya, viva! Viva, viva, Serge Moussassa, viva! Viva, Maître Wijolo Beya, viva! Voilà! Kita Nase! Kita, kita! Jean-Willy Ndinga, viva! Comme, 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 comme. Kita, kita! Kadimu Penda, viva! Ibal Vekete. Kita, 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 Tapucha Peni, viva! Roger Issou. Kita, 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 Panama ya Tambwe, viva! Voilà! Faustin Paka, Big Master! Yakeo Blaise Sasa, De Gaulle Moulumba. Horizon Massamba. Désiré Lomba Obama. Lando Batibuka, Hilaire Mabelwanga, Osanga. Hubert Betamona, Kati Betamona. emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango mpo ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Nabanzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Nabanzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.